Kosala kokufa oyeba moto alingaka yo. Nabela mokongo epola mpo na lela mpe bato ebele. Nalela ba pasteur Walesa, naleli mpe ba pasteur de la foi ngabi napola ata na kombo ya Nzambe mpo kosambela mwana bino apola akufa na bino kotala ba œuvre. Nalela mpe mama Xi Peshanga Black Light, mama Sila Botala mwana na bino leki na bino comedienne de poulet Bellevue atali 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 abi non nakende nazwa intérêt mo epa de poulet te image ya mokuse wana de poulet ekota na chaîne na nga te Bellevue aya na 18 heures surprise ekamwisa mama Bellevue alela nde akotaki yaki kotala ngai nde atikaki yango moni nga de poulet nakomi boye so nakomi boye eza grâce ya nzambe aza kati ya mama Bellevue Bellevue Kandi oyo nga mona benga ye mama ni mama mama wa Roma belle cœur belle chou mama alobi de poulet abi hôpital nde totambola te totambola mama ye moko abi totambola ye npepe abi totambola campus ayi babenda bamai na motu Ayi babenda ba mayi na cerveau, ayi babenda ba mayi na panty, ayi mwana nga mokongo wana basalaka nyonso, ayi ba masa ba pomade ya ndenge na ndenge, ayi bakotya ba radio abi tosalaka nyonso, abi mais echangeaka te. Nayebisa mama nga abi ah mpo nakoma objet ya moquerie fallait eleka nabotama kala botielaka petrole nde tomona ba docteur ya solo moto aboti mwana makolo mbwa elongi ya motu me oyokaki batumbaki ye mwana wana batumba bana biso batumba bango bongo me mosala moko sala bongo te mpo abi te obotama motu te mama nabotama nyama mama nabotama nyama bi te obotama moto satana ayebaki etoile na yo yango atalaki abi te lobi ya motu oyo ekozala boye tika nasala ye boye maboko ye ezala mikuse azala problème ya respiratoire aliaka mingi te kolia na ye ezalaka ifo alala Kolia na ngai ezalaka il faut nangunzama na kiti natie biloko nalali kiti boye eza esengo te moto nini alinga mpo alia aolia olala aomela mpe mai olala wana mpo osanza to nini satana oyo ayaka na bavie ya bato na bafoye ya bato kobebisa moto yango moni ase deforma nga boye yango moni esala bino mpasi lipula amema kilo te ko lipula aza incapable ya komema zemi ko lipula aza incapable ya kobota ko yango eza bongo mais sinon te naza moto soki ke nga depoule nabotama boye te famille na nga eyeba te ke nga mpe na otanga naza diplômé mpe en commercial nga depoule nabotama mobimba nabotama mpe so botala botala race na nga lolenge naza mikuse botama misapa maboko na nga emilia nazalaki so na sukolo na bassin obotami normal makolo normal maboko normal mais okomi ko se deformer abi nzoto ne ekomi kokoma kwa nina mingi bayebi mbisi na komba nina azalaka na fleuve awa babaka nina alengaka abi nzoto ne ekomi kokoma moselu nzoto ne ekomi kokoma kwa motu aza mikuwa te abi okomi ko se deformer motu na ye oyo babengaka bana ba mongole bakisimbi ayi motu no mbunzu eyaka boye ngai mama ebongo boss oyo eza na mokongo na nga yango eyaki ndenge nini ezalaki ndenge nini ebandaka lokola bouton abi ezali so nasukolo nazomase yango ngabi mama ebongo bosalaka lolenge nyonso te pourkui mpo oyo ekoma ngai nakoma kotambola ya kongunjama mingi ngai alia ya kolala depuis azalaki baosukole baolese ti une année 2 ans nde nakoma odepasse na oke 3 ans premier kombo na tanga ya papa mpe wapi ya kolala nde bandozela kaka te nde tobongisi tolese tolatisa kaka chambre toyoka kaka ke akufi esi toke kunda ye bazalaka sous espoir te likia te vraiment délaissé nazalaki abandonné nazalaki objet ya moquerie partout où je passe Bato bakoma kose moquer na nga est ce que ye mpenza akozala mpe utile na société ye vraiment akozala mpe mutu Mama, Yves Iba, Yves Iba, Yves Iba. love. is crazy, love is funny. Peuple de Dieu, shalom. Satan akomi na 666 manière mpo na kobebisa ba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvre te, mais na destin oyo Satan apesi yo, okomi pauvre. Akotisi célibat, akotisi ba blocage, akotisi ba esprit de mort, akomisi bana ba autisme. Bana ba autisme bayaki babiki, ba oyo bazalaki na ba blocage, ba débloquer, vie na bango changer. Oyo baza na mikumba na bango, boya nango epai na Nzambe ye moko akodecharge bino, botala oyo bakomi decharge. Nakoki kobomba te bolamu oyo Nzambe asali ngai prophète. Ba opportunité mpo na nga Clemence ekomaki mpasi, faveur ekomaki mpasi. Mais ntango nazongi ba opportunité oyo nga nakutani nango, nakutani na ba opportunité donc motu nyonso aza na besoin ya ba opportunité na vie. Ba porte efungwama, ba chance esala donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela. Nga na une semaine oyo nauti ozonga na 2 semaines, je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que Nzambe apesi nga ba faveur wana, ba opportunité efungwami donc ba difficulté oyo nazalaki ya kokanga nga ya makasi, modèle Nzambe a débloquer yango, nayebaki te ke ekozala na bopete boye. Vraiment délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme oyo nasalaka business oyo ke nalingaka makambo na ngai ekende bien, mbongo mpe emonanaka, epuis nazala na faveur epai ya bato, tout ça, nazala na baporte efungamaka. En tout cas na sentir yango. Docteur Likukuma, banda koloba Likukuma. Kombo na ngai, kombo na ngai nakoloba eza pasi. Démon ya Likukuma. Bima na nzoto, bima, bima na nzoto, bima, bima libéré, bima libéré, bima libéré, bima libéré. Ezalaki so naoloba, nakoloba 2 mots te, 3 mots te, fo nakangama na eloko moko boye, naoka kanda sikoyo ematanga. Donc soki naoloba likambo nakoseka te, fo nakangama, so nakangami sikoyo naoki kanda. Mais sikoyo likukuma eza te, naoloba nanga normal, naosekaseka kutu pampamba heure nyonso. Makola mwana oyo ezozonga normal. Zongisa yango, zongisa, zongisa, zongisa. Abana kotambola, abana kotambola, abana kotambola. Bima, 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 bima. Libéré. Naye lisusu awa parce que napesa Nzambe merci na makambo asaleli nga. Naopesa mpe Nzambe merci parce que Nzambe atambwisi mwana nga. Bana nyonso oyo tu babotama na bango, bango nyonso tu deja batambola. Mwana nga azotambola te, ata kutu kotelema. Balobi eke mwana nga akozala koka. Donc à partir kaka mokolo wana ntango toyakani a lobi nango mwana nga bango atamboli mbango moko akoma moko telema. Nalobaki deja awa ezali terminus, naza na besoin baoyo batambola partout, oyo baluka ba délivrance esimba te, boya epai na Nzambe nde bokobika. Nazozela bino na moto. Mbote, mbote na biso nyonso bozali kolanda biso de partout dans le monde entier. Ezali bongo wa bino Lincoln Mira Kiamvu. Lelo tozali le 8 septembre 2023 na kati ya ville province ya Kinshasa et surtout na République démocratique du Congo. Ezalaki rentrée scolaire, ezalaki bongo le 4 septembre. Donc bana école nyonso, bana l'école nyonso nde ba Brazzaville balobaka, surtout bakendaki na classe. Et bana mosusu mpe nanu bazongi ba classe te parce que baza na bandako po faute de moyens. Ba parents mosusu baza komona te ndenge nini bakoki s'en sortir mpona kozongisa bana classe. Mais tozobondela kaka Nzambe asunga na bafamille nyonso, bana bakende classe po classe ezali avenir ya jeunesse ya lobi yango. Voilà pourquoi lelo nazoyamba mpona bino la comédienne Cuisse de Poulet. Azali moko ba comédienne oyo ya ba petite taille, aza surtout parmi les deux ou trois premiers, elle peut être la première oyo abanda surtout mosala ya théâtre lokola ba petite taille. C'est pourquoi nabengisi ye, tomeka tosolola par rapport à vie na ye et puis par rapport ya makambo oyo ezoleka na réseaux sociaux mpona Cuisse de Poulet. Mbote, Cuisse de Poulet. Oui, mbote, mbote, grand journaliste Miran Kiam. Mwa mikolo ebele ya sans blague. Mikolo ebele ebele makasi, tala kaka nzoto mpe permettre ye te. Naye te soki omonaki na bilili to baimage ndenge mokongo ebebaki ngai. Mpe en plus susu mwana mpe adérangeaki ye nde futur ministre na ngai. Naye te soki oyebi ya bota. Ah oui, nayebi kobota, oui. Oui, Miradi, bébé na ngai, futur ministre. Merci mpona oconfesse foi na yo. Merci ya dimension ya foi na kitoko. Futur ministre na ngai wana. Ouais. Aza ministre ni d'après ndozomona oza ministre ni? Ye vraiment ministre ya économie. Économie. Il faut agérer vraiment place budget. Ah, ok, merci. En tout cas, vraiment, kozala maintenant, bato aza ambitieuse boye, eza malamu makasi. Bato bamonaka eh, petite taille moko abimi couche de poulet, abandi kosala mosala, bato bamona ye. Yebisa biso nanu, idée wana okota na mosala ya théâtre eutaki wapi? Oui, merci beaucoup Mira Kiavu. Napesi nano mbote na babone na biso, babone na biso, ba partenaire na biso, hein, bolelai mingi depoule yeyo, hein, babi depoule puis azali, hein. Napesi hein, grande sœur na nga propre na Angola cuisse de poulet. Oyo azalaki ex danseuse, ex danseuse ya Ngiama de la forêt mpe aye kokite ake susu hein epa le grand mopao vieux ya joli mayala napesi yo bambote mingi ah, napesi mbote na nana ketchup ah, nana ketchup eh, 200 eh, dollars notindaka eh, epa motu moko boye depoule azwaki yango na depoule abelaki depoule mpe okoti susu na basala musicien batala depoule bayebi depoule batia mpe depoule na stade nkusa boye bazwa te hein? Il n'y a pas à dire. Depouler yo azongisa marche. Natunako question. Ozalaka ambitieuse makasi. Onatunako question idée wana eutaki opusa théâtre. Oui, oui, merci beaucoup Mira Kev na ba question na yo babi. Question eza yo réponse eza depouler. Ouais. Oui, ba téléspectateurs to ba téléspectatrices bolanda depouler bien bomona façon depouler asexprimaka ah, bomona lolenge nini depouler alobaka ah, mikuse babi mikuse baza ebele mikuse baza ebele bandundu baza ebele bakoka baza ebele mais ya depouler bino mo bomonaka mpe tala beauté charismatique hein? Talaka bevandeli talaka ba tendance boma nio akeve mo aloba mais abwaka na miso abi ah so madame na nga mpenza na bandaka na ye te mais nazwa na nga depoule boye mpo nazanga mbanda mais kebe ozanga mbanda te babi teke so ozwi mwasi moko ya koko opusa ye na velo seke keba moto mosusu lelo yo okenda mosala aya kopuse na velo ah. oui depoule ayayaya piro na mwa makambo ya misala lelo depoule akanelaki ngai sans blague ah, okanelaki nga mpenza nayaki mobimba oyebi na mobimba eh, aye mpasi yebisa biso na histoire wana oui merci merci beaucoup na baoyo bazolanda nga depoule abandaki théâtre ndenge to eloko nini etindaki depoule eloko nini epesaki depoule esengo oui Nakobanda na bino na ebandeli mpe nazoloba nanu mpo toza ba minutes mwa ebele mais makambo eleki ba minutes. Eloko nini etinda Depoule asala theatre? Ezalaki un certain mardi, nafandaka na na ndako nazalaki mwana moko delese malgre naza personne avec handicap, nazalaki vraiment delese nazalaki abandonne abandonne na papa na mama te nazalaki abandonne na bato bato bakomaki kosemoke na nga eske mpenza eloko wana bolimbisa bamama na nga poto bapapa na nga poto bayaya na nga baleki na nga oyo balinga ya depoule na bango oyo basepela na mokuse na bango mama moko na lima nabenga nga Hein, Rachel Bilunga Tati, napesi yo babote mingi place ozali, abenga depoule na biso mokuse na biso bandeko. Ya tolinga yo kaka na lolenge ozalaka wana. Ezalaka to otanga soyi mais tonga kaka tolingaka yo. Tala kaka tokenda ba monnaie grand ba western yo kaka pona yo mokuse wana. Hein, ya lipa na nguba te. Moto ya na poto tala kaka kayu na poto eza pasi moto alamuka 4 heures 5 heures aokita na mbeta brosa sokola ake mosala. Ya toka biso tosaka na misala omona ye bapesi yo 9 heures faut okoma yo okoma no 11 heures okosaki embouteillage ba bouchon ba nini ozomona me ake na moni grand po abwakela depoule bon eza tiaka te oui depoule abandi théâtre na ye na 2010 pardon 2010 ezalaka esorte mardi Navandi naotala TV ba groupe ba groupe ya poto bato basangana sanga ezalaki ba bomengo ba lipati ba papa na nga molayi oyo baza na poto nde otala kaka namoni madame moko oyo na nde kobenga ye yaya alinga nabenga ye yaya te be depoule kebe nga aza yaya na yo te na baninga te naza mama na yo obenga nga mama lipasa na nga grande dame na France Paris. Ya joli bébé, mama joli bébé, bambote place ozali. Hein? Joli bébé oyo ya pi bakuba. Eh, joli bébé ya pi bakuba, okay. Pepe kala mima bango oyo mwana mm. ba. Pepe kala na lelo bébé poulet toza na yo. Okay. Hein? Na papa na nga Dokolos, mwana bino la fia catalogue. Dépoulet, teint acoustique. Race recherchée. Napesi bino mbote. Ande boseka. Oui, nde namoni kaka mama na nga joli bebe ataka mokuse ngo azodenda aoloba ngabi e eh, joli bebe azali danseuse po pipe kala atikala poto mais amosa tete na mama na nga pati na papa na nga de molai navandi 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 nandi obenda ba image ngabi ah, lelo opesa nga akoma okende na tv oseka nga otyola nga mhm. to ezala ndenge nini parce que depoule aza diplôme en commercial hein? Depoule aza diplômé en commercial. Depoule atanga natanga malgré na mikumisa na diplôme en commercial mais nazalaki na badifficulté ebele nazalaki objet ya moquerie nazalaki objet ya moquerie partout où je passe hmm? Bato bakoma kosemoke na nga est ce que ye mpenza akozala mpe utile na société ye vraiment akozala mpe mutu ye vraiment lobi na ye ezala ndenge nini mais lelo nkombo na ngai depoule depoule eza nkombo ya scène nkombo na ngai eza emilia bokungu kayembe. Emilia bokungu oui, kayembe. Emilia bokungu kayembe papa na ngai aza mulu mongo mama na ngai aza muluba oyo babake mongo muluba baboti bayombe etuta ah. Ekota oh. Etekiama makila evivraka nde yeyo muluba na, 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 na mongo baboti baboti muyombe nde bato baloba ah. Selon lokota ya bacongolais ah, da baboti muyombe muyombe sikoyo elakisi nini? Bato eza ekolo eyebi lelo bayombe bato ya bakongo kuna bato ya boma mais lelo ekoma mongo moluba baboti muyombe mm. Oui euh, depoule babota bango 8 babota biso 8 4 bakufa 4 totikala normalement depoule aza troisième lokola tokufa bakufa ebele depoule aremplace akoma pa troisième depoule ne le 8 juin mpo ebele baraisonnaka barace na biso lokola banzoto ekuba biso lokola maboko ezalaka mikuse ekuba lokola mitu ezalaka minene lokola makolo ezalaka mikuse seke tozalaka mikolo non Depoule né le 8 juin, un certain jeudi, na 3 heures du matin. Depoule abotama le 8 juin 1991. Le 8 juin oyo ya 2023, Depoule auti kokokisa 32 ans. Na mokolo, hein? Ah, mokolo ko ah. Na mpe na mwa moke okomisa mokolo. Wa mokolo ko 32 ans. Tala kosa nzoto na. 32 ans. Eh. Non non bébé. 32 eza nango kaka non non bébé pardon eh ande mokili ezanga elengi eh okomisa mpaka pardon te depuis aza 47 depuis aza 40 te depuis aza 32 ans bolanda mingi na te oui eza ambiance eza ambiance eza ambiance eza bongo eh depoule lelo bomona depoule oyo depoule alati kete bomoi depoule avandi na kiti bomoi depoule propre Bongo Depula alati mwa mazoko na ye auti olokota ya, ya mix na gambela. Bongo mpe Depula lelo asimbi telefone ya cher. Hein, eza ngolu ya Nzambe. Nazobeta bino lisolo ba mama na nga bolimbisa nga ba papa na nga boloba Depula banda biso na ambiance boye. Pourquoi okokomona biso na ba stress? Eh, toza na ba volant, toza na mosala, opesi biso mpasi na motema mawa. Non, il faut nabetela bino ba réalité oyo koma Depule a vivra. Na classe ozalaki bien accueilli epai ya bato Non. ta bakomisaki na classe? Nazalaki vraiment délaissé. Pourquoi? Nazalaki nakoma nazalaki na hein, nazalaki objet ya moquerie ya bato. Otuni pourquoi na lolenge Nzambe asalaki nga ndenge alingi nayela. Nayelaki bien mais le satana oyo tobengaka démon azo malforme nzoto na nga nzambe aotala na ye wi nzambe atikaki bongo atala mokili eloba so ye abimisa oyo eza kati ya lelo ozo prouve ke diable moto atikaki malformation eza ata mosu ya volonté nzambe yango na nzambe alingaki ezala bongo nzambe mingi oyebi ke nga depoule nabotama boye te olala. Nga Depoulet Ne nabotama dis pas ça. Oui, c'est vrai, nga Depoulet Alors, beti biso lisolo kasi. Nga Depoulet nabotama boye te. Yango nazosenga pardon, bolimbisi, bolimbisa nga. Il faut namanyola bino, hein, nalobela bino réalité ya vie na nga. Po lelo bomona mwana mira, mwana na nga oyo nabota, bozomona ba image na ye bientôt. Mwana oyo Depoulet abota, oyo Depoulet aza ba futur ministre. Oyo lelo nabengaka makolo na nga, chaise roulante na nga, nazala so nazotambola na ye, epesa ngai mo souci pe pasi na motema. Omo so nazotambola na ye, mona alekisi nga liboso. Nga mona mituna nanu. Mpo nini mwana otala mama na nga aza mokuse, malamu nga nazala na nsima na ye, aya nasala ye sécurité, aya mosusu libanga kobeta libaku akwei. Ala 10 ans, mais so otali forme yango bapea mwana oseki akotala ba 2 mètres et quelque. Donc mwana aza petite taille te. Hein? Non, ani omona omona na téléphone. Okay. Aza ni makolo forme lokola nga. Aza ni maboko forme lokola nga. Ape na boss na mokongo te. Ape na défaut, to bote défaut, moto azangi défaut na mokili te. Po moto azala moto défaut ni ezala akanda makasi, okanda esili fo matikileta. Ozomona. Moto ba kanda na ye po esili fo abza motu na beta na na midi mire esala trace. Yango nabiki azangi défaut te, mais aza na défaut lokola lolenge nga mama nde naza te. Moto ozonga place ozalaki na classe, boyebaki ozalaki bien accueilli te, pourquoi oza répondre yango? Oui, na classe nga lolenge na nga miracle. Même lelo oyo famille na nga eyeba te ke nga mpe na kotanga naza diplômé mpe en commercial. Lere nabotamaki ndenge mwana nyonso abotamaka, mama azobongisa nga. So mama abongisa, nabotami mobimba nga depuis nabotami mobimba. Nabotami mpe so botala, botala race na nga lolenge naza mikuse, botama misapa maboko na nga. Yaka loka mire en cave. Ya te nde mona ba petit taille so mwa ke misapi mpe botama misapa ya maboko na nga. Yaka loka mire en cave. Ozomona misapa maboko mwa te ke eza na défaut, so otali maboko na nga. Hein, ozomona so otali makolo na nga. Tala ketch, so otali ba race, ba petit taille. Est-ce que ba loko milai lokola nga milai? Tala 38 39. Mais lelo ba petit taille pena oyo nga na critiquer te, baninga na nga balata ba 31, 29, misu 28. Misu pe mwa ke mwa nga nga mwana nga dépoulé, mwana nga miradi mwana 10 ans alata quête numéro 40. Le, bientôt rentré yango na question de quête alata numéro 40. Mwana petite taille. Miradi ngai mwana nga. Ozomona eza mystère ya Nzambe. Dépoulé abotamaka lolenge nde mwana nyonso abotamaka. Ndenge ezalaka mama wala selon ba parents na nde bavandisanga na ba photo nde namona oyo eza ti lelo. Mama abi Emilia, komona naza Emilia, Dépoulé akoma scène. Emilia, nazalaki so na sukolo na bassin. Obotami normal. Makolo normal. Maboko normal. Mais okomi ko se déformer. Abi nzoto ne ekomi kokoma kwa Nina. Mingi bayebi mbisi na koma Nina, azalaka na fleuve, awa babaki Nina alengaka. Abi nzoto ne ekomi kokoma moselu. Nzoto ne ekomi kokoma kwa motu aza mikuwa te. Abi okomi ko se déformer mutu na yo oyo babengaka bana ba mongol bakisimbi ayi mutu no mbunti eza eyaka boye. Pourquoi bana bana mutu abebi méningite? Oui oui. Oyo babengaka bana ma. Abi dépoule mutu na yo ekomaki ayi ko se déformer ekomi molayi. Abi kingo na yo ekomaki moke, maboko no ekomi kozonga, ayi makolo no ekomi ko natuni mama, ayi mama bolimbisa expression nakomi nango eza place nauta place moko ya pasi ya mawa. Abi ngabi mama ebongo boss kuki oyo bomona natelema botala oui oyo oyo tobengaka na nkombo ya kunki nkongo ya français boss. Ngai mama ebongo boss oyo eza na mokongo na nga yango eyaki ndenge nini, ezalaki ndenge nini? Abi boss oyo moni wana oyo babengaka kunki ebandaka lokola bouton. Abi azali so na sukolo nazo masse yango. Ngabi mama ebongo bosalaka lolenge nyonso te pourquoi? Po oyo ekoma nga nakoma kotambola ya kongunjama. Miracle nga alia ya kolala. Pardon? Oui. So olingi olia folala. So olingi jour mosusu sala wenze nalambi omona nde nalambaka. Omona mpe nde nalambaka nakenda wenze nde na bala nde na monene. Nde naolia nga so ata otieli nga masasi awa obike naoboma yo. Nayesi oboma eza lolenge Nzambe asala nga. Nalia ya kolala mpo nalia mpe mofu boye. Mpo nalia otandeli nga tapi natie libumu na se naolia. Donc soki olobi ke ou bien nafukami nde kiti eza boye ah. natie bilo na kiti nafukami nangunzami naolia bongo. Donc soki wana omela mai na pemi. Nga naza normal boye olobi ke olia kofanda okolia te. Ozalaka oyokaka mpasi to eza banda bomwana to eza banda bomwana pe ozala à l'aise pe pema po nazala à l'aise ah, po nalia position wana ya kolala to nafukami na kiti nalali tolo na nga na kiti boye sala biloko na tie wana pardon excuse mm. sala biloko na tie wana nazolia mm. oui esi mama ngabi So bobundaka bosalaka nyonso te mpo nini? Mpo kunki oyo elongwa na nzoto na ngai. Mama alobi depoule abi hôpital nini totambola te totambola mama ye moko abi totambola ye npepe abi totambola campus ayi babenda bamai na motu Ayi ba benda ba mayi na cerveau. Ayi ba benda ba mayi na panti. Ayi mwana nga mukongo wana basalaka nyonso. Ayi ba masa ba pomade ya ndenge na ndenge. Ayi ba kotya ba radio. Abi tosalaka nyonso. Abi mais echangeaka te. Nayebisa mama nga abi ah mpona nkoma objet ya moquerie fallait eleka nabotamaka nabotelaka petrole nde tomona ba docteur ya solo moto aboti mwana makolo mbwa elongi ya motu me oyokaki batumbaki ye mwana wana batumba bana biso batumba bango bongo mosala moko sala bongo te mpo abi te obotama motu te mama nabotama nyama mama nabotama nyama bi te obotama motu eh, mwana yango ozalaka motu ozala mwasi epuis eh, tina mpo ya lelo omona omitala nde ozala te aye eh, malgre satala adeforma yo malgre akanga molai na yo mais depoule soki otala cuisse na yo abi otala nzoto na yo otala nga abi so otala nde olati omonana na miso ya bato na mitema ma namona na miso ya bato te wana osalaka oflate ngai mpo nalongola ba stress nazala na souci te nazala na mawa te nazala na esengo abi te satana ayebaki etoile na yo Yango atalaki abi te lobi ya mutu oyo ekozala boye tika nasala ye boye maboko ye ezala mikuse azala problème ya respiratoire aliaka mingi te kolia na ye ezalaka ifo alala kolia na ngai ezalaka ifo nangunzama na kiti natie bilo nalali kiti boye eza esengo te motu nini alinga po alia aolia olala aomela mpe mai olala wana mpo osanza to nini Lolenge depoule nga depoule na viva vie na nga na misère naissance na nga ezalaki pasi misère ti lolenge ndenge nga mona azalaka boye ezalaka pasi nabandi kokola naye kosenga mama nga bi tala nga natamboli na age ya 3 ans nde bana batambolaka 9 mois une année abandi kobwaka makolo aloba papa mama non depoule te depoule azalaki baosukole baolese ti une année deux ans nde nakomi odepasse na oke trois ans premier ekobo na tanga ya papa Pe wapi ya kolala po ba mama bakoma deja delese bande soki okroa te bazali sous espoir te ke ovivre tosokola ye kaka tolesaka ye tolatisa ye na mbeto na chambre bamama bakoma lokola na matanga moko ya 40 jours bazalaka jour wana 40 jours ekoka bapanza matanga bato bakende bandako esila nde bando ozela kaka te nde tobongisi tolesi tolatisa kaka chambre toyoka kaka ke akufi esi toke kunda ye bazalaka sous espoir te likia te mama alobi tokovanda jour sunga papa tokomaka bato moko ya mawa abi bolimbisa asengi bandeko na nga aye bolimbisa ngai abi tokomaki komona kaka ye mwana oyo nzambe atindeli biso nde wana abi toyeba su teke tozala na bana abi toyeba su teke mama lisanga abi abi omoni ata batieli nga mwana aza kitoko lokwa sirene abi ke mami mama nanga komi mami ngalula. Aza Emilie Christine Mami Ngalula. Vivante, hein? Ah, vivante, papa na papa vivant. Vivant. Maman alobi, maman na papa alobi, abi tolingaka mingi. Abi komona te ke tolingaka yo ke mpo na flatterie abi non. Abi tolingaka mingi. Tolingaka mpe makasi. Abi lelo, abi Emilia, pasi na yo lolenge ezalaka biso na motema. Abi ata lelo Nzambe azwi molimo na biso, pasi wana ekotikala kosila te, ekozalaka mikolo na mikolo. Abi esalaka nga pasi lelo soki kaka oke tournage ozwi lisanga abi omona te so olobi natiaka eh. Abi eza kaka moto abota na césarienne so babeti ye likofi na libumu choc wana ezalaka ndenge nini awa moko bazongisi na salle d'op abi depoule omona te soki etinami mama transfert ezalaki mpasi eh. mama na matin moto abi soki nakoma koraisonne ngai naza mobimba boye na mati moto nakanga moto ya moto mwana abondela memanga malambe etambwisanga boye abi sikoyo yo lero owela moto mwana nga moto azala pembeni wana amemi yo amati yo na moto to ndenge nini eloko mata moto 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 to azala nsima. Merci, merci, merci. En tout cas, des poulets, je pense que vous sentir que invité na ngai azokende vraiment na niveau ya kolela vraiment bolimbisa biso mpe coupe. En tout cas, esali vraiment pasi komona invité na nga vraiment alela boye. En tout cas, bocomprendre nga na okotika esu tante ya continuer témoignage na ye ntina niveau wana te. Vraiment, j'ai des larmes aux yeux par rapport ya ba makambo nyonso eti koloba. Je pense que bino bozolanda biso bocomprendre esika oyo nga naza, peut-être bino mpe esali bino mpasi, mais je sais que Nzambe asalaka eloko moko te sans que ye alinga yango. Donc Nzambe moto alingaki ezala ndenge ya couche de poulet. T'inquiète, kolela vraiment su te, eza vie. Je pense que bato mosusu oyo baza normal lokola biso boye na monde entier, ata lelo ata na commune moko te batangaka nkombo na bango, mais yo soki ozoleka nzela baota ah, ata comédienne wana ta plus de prix. Donc bato bayebi yo, bato bayebi yo. Donc ça veut dire que oza femme de valeur, oza ko présenter ka koprésente mpe examen d'état otanga awa. Bato mosusu baza mpe lokola biso bakóma ata na baniveau wana te. Donc vraiment ye kaka mpe kotia mabondeli kaka mpa Nzambe, esa Nzambe kumisaka ye kaka Nzambe merci oyo nini tosala nga nazala boye. Ebandeli awa olobaki yango, kozali jolie dame, oza mwasi kitoko, okumisi mpo oza mwana na yo. Vraiment nasepelaki makasi. Donc tochange page wana. Natunako question moko, olobi ke obandaki théâtre na 2010, 2010 si je me trompe pas, et c'était mardi, obandaki kotala Joli Bébé na télévision. Continue nanu, ntango ozalaki ozwaki idée wana, okende premier groupe no, okotaki groupe nini? Oui, merci. Nga natali Joli Bébé, natali nga nga mpe naza utile, naza mpe capable. Pourquoi pas ye na poto azosala boye, nga mpe awa na nakota mpe, malgré que c'est ça forme na nga, race na nga, po mama azolinga te nabimaka, nazala entourage na bato. Amona kaka ah, so nabimi naza entouré na bato, aza à l'aise. Tamaka seki naza obligé ya mokili, baotiola nga, boseka nga, baokanga bafoto, moto ya motu asala lolenge oyo azali. Yavatisa mama ngai, mama tala, nauti otala na sorte chaîne, namoni ya Joli Bébé na ba mama Lipati, ba mama Bomengo. Abi idée eza nini? Abi mama nani nakoma mpe lokwa ye, nayebana mpe monde entier, batanga mpe nkombo na ngai. Mama abi ah te, mama abi te, olingi opesanga mpasi, vandaka nde ovandi tekaka liboso ya porte mpona nde oteka bamalala, nateka bamakala star lokola depulenga kaka nde bomona aza boye, nalati boye, nde naleka na TV, na joua bafilme bagagi, bomonanga nateka malala kaka omoni periode ya malala oyo, nateka malala liboso ya lupango, nateka nguba mai liboso ya lupango, nateka makala kaka nde bomoneli ngai. Oui, naye koyokaka mama, natiki naye otala sous chaîne, natala kaka ex président na nga Olomani ya Malo, l'homme qui a mis l'eau dans coco, le président Koko Ping Pong. Napesi yo bambote mpasi oza na France. Po akendaki deya poto. Namoni kaka azo recruter ba comédien. Abi ezala oyebi, ezala oyebi te. Yaka naza besoin ba artiste comédien to comédienne. Nayebisa mpe mama te. Nazwi kaka elamba na saki, natia nalati saki ya mokongo, matuni yo kiapi. Nga bino mama natala abami na nga ah wapi? Nga bi 4 avenue. Nakosi na kimi, nakoti mpe avenue ya 4 nazwa moto. Naye naye nanga mpe navandi naka likolo etage naotala bango nde bao bao recruter ba artiste comédien. Basisi ba recrutement ah mwa mobali moko aye na likolo kuna akufa mpena nkombo esepelas ando joue pa koko ping pong azali mpe metteur ya scène hmm. aye likolo abi ah madame toluka barasa boye est ce que okoya mpe te yo tozo recruter ba artiste comédienne Ngabi oyo groupe nini? Abi ya présent koko ping-pong révolution. Ngabi mais nayaki ah mais nazoyoka mwa soni yango navandi na likolo. Abi no kita na se. Nakiti a présenter nga pe abi no président koko ping-pong artiste oyo ye nde moto apesaki nga okoma cuisse de poulet. Mm. Ye moto apesaki nga okoma de poulet. Nazalaki tala monene. Mm. Tala kaka kobota na ba problème ya mwana, landela minerval, kobela mwana, kolesa mwana, nde yango esali ke nakoma taille boye. Abi artiste oyo aye mama recrutement akota na groupe, nazalaki likolo azoka soni mwa ebele ya bato, tala kaka écran ndenge ezalaka. Abi est-ce que okoka? Nga abi nakoka. Abi improviser. Nga abi oh. Mais avant na improviser bongisela place Ay mais scène yango wana baninga nyonso baoleka leka liboso improvise naleki liboso ya scène abi nayesi nga abi oh, mais nga na mokuse na molai na besoin nakoma mokuse bandi koseka oh, nga abi naloba naza molai na besoin nakoma mokuse botiela kiti mpo nakoma mokuse batieli nga kiti oh, président andi oseka na mati na kiti na bina nzembo awera ya tekno malewa hmm. mwana batikaka moke nsima ekolingo ya oye naobina mpena nabalusi mpena luketi na ngai napesi bango entelo na mpe bango baya derrière na ngai naoningisa mama président kopi abi lelo komona ekomi mbema cuisse de poulet improvisation na improvisa yango wana na kita ah, ya azwi yango kombo ya cuisse de poulet na pa wera pe da yo ningisa lokola cuisse de poulet abi lelo mpo nazalaka tala mpenza nsima tala lokolo tala cuisse nde naningisi kaka nde obina mpo nalata kilote abi lelo vraiment kombo na yango wana oyo ando jeu ntina nde etikala ok ok en tout cas bowuti koyoka mwa témoignage moke ya cuisse de poulet ndenge azwaki nkombo na ye epai ping pong donc euh, déjà awumeli na mosala ya théâtre sikoyo obeti lisolo moko oyo toloba oza na mwana mwana ya na 10 ans oza ndako moko na mobali na yo mpe ndenge nini non depoule azwaka zemi oboseki pwani tosolola ti sikoyo sololi te ata na mwa ndambo te beta biso lisolo bokutani na mobali wana ndenge nini eza l'occasion nini ata na mwa ndambo kaka oui, merci beaucoup question eza yo réponse eza yanga kaka nde nauti oyebisa bino batelespectateur batelespectatrice na biso baboni na biso ya liboso bolimbisa nga mpo esala bino mpasi mpe mawa depoule Yo moto azotika manga na bamaki ba bankala po ovandani yo kaka bongo te depoule lolenge ozaleli omema so zemi condition oza mpe mingi eza bapasi lisusu baoyina nga lisusu baosilika boyina nga te bosilika te malgre epesa bino mpasi malgre epesa bino mpasi mm. me botika nga te bosundola nga te mpe bobloke nga te soki mpe nalongola yango menge lelo bolingi boyeba futur ministre na bino na nkombo ya mirali un beau garçon ministre économie économie ah. ah, ok un beau garçon otali mwana omeli kopa mai na baglace otali mwana ondimi to bike bomona na image est ce que vraiment mwana ya depoule mwana na ngai est ce que vraiment oyo mpe mwana ya mokusi wana personne avec handicap wana mwana na nga mwana mpenza ya kisimbi mwana na nga depoule depoule akotekela biso ye te jamais ye nde makolo na nga chaise roulante na nga. E mwa edanga na komemela nga bamai. Oui, Depoule aza epa na bango. Depoule aza marie te. Depoule aviva na mwana na ye epa na bango. Depoule ezalaki te ke azwaki zemi wana na nko kaka po amonisa mokili non. Ezalaki lolenge nde mwana mwasi mpe atambolaka. Eza te mpo naza mokuse yango wana mobali akoki kolinga nga te, yango nakotambola te, nakolata mpe pantalon te, culotte te te non. Naza moto. Eza nde satana oyo ayaka na ba vie ya bato, na ba foyer ya bato kobebisa moto. Yango moni ase deforma nga boye, yango moni esala bino mpasi. Dipula amema kilo te ko, Dipula aza incapable ya komema zemi ko, Dipula aza incapable ya kobota ko. Yango eza bongo, mais sinon te naza moto. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi ba contacter biso mpona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nasalaka nyonso, nalambaka, natambolaka, nasala mosala ya ndako, zemi mpe bayebisa bino ke zemi ezalaka kilo no. Soki ezalaki zemi ezalaka kilo nga depuis ndenge ngai kokomema yango te. Na ngai mpe kokobota te malgré nabota na césarienne. Ozomona eloko epusaki ngai te, nabandaki koteka nanga liboso ya lopango kaka nde ezala ba client bazosomba eloko, moto aya asomba eloko oye mpe ça va Depoule, ça va osomba eloko okei. Ah, lobi nyonso oye Depoule tia biloko ya boye. Troisième fois Depoule nakofanda kiti oyo ya kiti. Ah, Depoule batekaka sucre oyo batekaka, zwa mbongo osombelanga, ovandi mpe omela, tielanga nguba boye, tielanga manioko ya boye, salelanga malala, osoli osola nde azwa na rise. Ah, ezalaka ndenge nini? Non, eza epai na biso, epai na bino papa mama ozali ya bazali otuna mpe ba question nzee moto malamu. Kasi mobali te, mobali nyonso alaka nyonso nde botuna ba question lokola moto malamu nde boyaka mpe nde bato malamu oyo nde bademo basatana biso mibali. Non, boya mpe ya mpe baza na bango oyo boyaka mpe na ndenge otyola biso. Bamira botala bien, bato malamu. Nayebi te. Nakenda mpe malamu. Babi kwanga soni ngoyo bakwanga biso longola bakasa kwanga bien mpe ezala kwanga oyoki ya kitoko mpena oyo basali yango, batie chasse na kati, balatisi bakasa, batokisi olongoli bakasa kuna, eza chasse na kati ya kwanga mwa kitoko. Balinga te ezwa mingi na mai ya ngai ya bachasse. Ok, aye na kiti, opesi kiti. Avandi biloko na ye ekomi mpe tokosola te, tokozala bami te, tokoki mpe bami toyaki mpe kosolola, tokoka na terrasse te. Oza mutu ata mpe non, naza mutu ape mwana mwasi mpe napema natambolaka, azali mpe kotambwisa yo tititi. Ah, nasepeli toza mwasi na mobali. Ah bon, oyi kotyola nga te, oyi kofinga mokuse na nga te. Nzoka nde ayaki kofingaki handicap na nga, nzoka nde ayaki kotyola ne Depoule, nzoka nde ayaki kopesa nga nde pasi. Mais apesi nga pasi te, ayaki kotikela nga nde ministre na nga, ayaki kotikela nga nde ministre économie na nga Miradi, ayaki kotikela nga nde chaise roulante na nga. Ayaki nde kopesa nga nkombo nakoma mpe mama. Oyo lelo ba race na biso. Oyo lelo ba race na biso. Baya mpe na valeur wana te. Apart kaka ya joli bebe mtabota. Deuxième race na ye. Mwana ye mpe susu depoule. Aboteli mpe koko nakoma Miradi Yoma. Que Dieu soit loué. Napesa Nzambe matondo mingi. Asalaki nakoma mama. Ok, en tout cas, toza tokota nalingi te tokota ba détails mpenza. Toutefois, bo comprendre que ndenge nini ye azwaki zemi, mobali ndenge ayaki, donc elakisi déjà que mobali wana ayaki na ba idée ya mabe. Donc suite bino bo comprendre déjà ndenge nini likambo esukaki. Vraiment, moi toluka te mobali wana ye aza célibataire, donc mobali ayaki asali makambo akosala, abotisi ndenge amwana su te. Moi tokota ba détails eza te mpona boyi atangisa su mai ya miso awa. Couche de poulet, dernièrement namonaki yo na ba chaîne ya télévision, na YouTube, olekaki vraiment ozali kolelaki, obelaki. Namonaki mpe Bellevue Kandi, la patrona, la femme qui a un cœur de compatir aux malheureux, ayaki aye kotala yo, asungaki yo na oyo akoki kosunga yo ye na mbongo mwa bien, bandeko mpe basunga asungaki yo. Santé sikoyo ndenge nini niveau nango? Merci vraiment, merci beaucoup. La patrona oyo nga mona abengaka eza te ke nakumisaka ye na intérêt to nini, non. Parce que so otali Depoule na bachaîne ebele, Depoule ayebani monde entier, Depoule aleki na bachaîne ebele, bagag, bafilme. Bellevue abénéficie epa na nga na nini? Na tourna na Bellevue nini? Oyo biso bazalaki mama mabi Depoule, tomoni image de Bellevue ayaki otala yo, esali biso mpasi, tomoni nde bande kolela. Nga Depoule mpena nakoma edele so babaki kosala kokufa oyo bamoto alingaka yo mirankiave nabela mokongo epola banzinzi mpena ati yo moko omonaki banzinzi likolo ya pota baoyo nyonso na nde kotourne na bango baprésident boyebi basala bakombo oyo bande kosa Depoule ba enveloppe atie mpe yango na enveloppe ko oko nde 8000 francs, mosu moko mpe abe 5000 francs. Nzambe ayokanga likolo, Nzambe ayokanga likolo. Ok, jouer. Natambola prince, ok, jouer abengi yo mpe mosu mpe tournage yango eyaki brusque. Moto oyo atiaki aye te, moto oyo atiaki avoyageaki, aya kobenga ye babi te nabenga nkatula piadi wana mwa mokuse wana totie kaka mwa 5000 francs mona enveloppe to 10 000 francs moko aya kojoue mi-ankev oye mpe orespecte mpe kotala ozwi mpe moto, ozwi mpe moto ti salongo e mosu ozwi mpe moto ti Mbinza, talaka na yolo ti Mbinza oyo moko kuta odepense mosu mpe ba 10 $ transport okitama ata ba demi terrain oyebi ke na na mwana natakisa mwana wana mosala na ngai ya mawa ya koteka nga moko mpe tozala tata moko ekesi makili aza boye na mutu mpona ata elamba moko nabima ata propre. Mais otala yo tournage 9 heures, otala yo tournage 9 heures, baozokisa 17 heures ti wela transport 20 heures, osepeli ah namoni enveloppe nafungola boye otala lisusu ya 10 000 francs, 11 000. Omoni esali mpasi na motema kaka président wana abengi yo lisusu nalobelanga yo te naye mpe tournage na bitele mosusu amekai ngai to liboso ya mibale babongisa même répétition otali mpena ya suka nayaki mona 5000 francs nalela na chambre. Mama koti oyo Depoule po tema star na bango mama koma kobenga mpe Depoule, Depoule olele ngai te mama eleo te naleli ngai ah mpo na mokuse mpo na eloko ntina te. Depoule lelo bazopesa ba 5000 francs tournage ke sabotage. Nabenga mpe na président nabi mbongo nini otiele nga na telefone na enveloppe abi omona ye combien? Ah wana eza tournage na ngai ye eya tournage bamama poto babenga te ke yo luka zwa Depoule eza moto ya tournage na nga. Mais mirankev malgré eza tournage na yo oyebi ke Depoule alatia mwana wana, Depoule atangisa mwana wana, mwana Depoule soki maladi Depoule ye mo mpe ata mawa te otiela Depoule 10 000 francs sans compter frais de régie mpe opesi Depoule te sikre pamba bana so bato so baomela banini wana Depoule avandi kaka baozela opesi batableau atourne. Msa respecte mpe opesaki ye. Ntango mosusu mpe yango mpe owumeli mpe oyoki mpe nzala. Nayoki mpe nzala baye batuni oke bapesa frais de régie to kende moko kuna okomande lelo te. Bana tino tino te. Batuna bato bayaki na bamoto na bango bayaki atiki raf 4 de pembeni atikaki keti na ye ayaki na valise na bilamba ya bapina otambwisa yango azopesa ya tablette oyo depoleka motu atia bilamba na chasse boye okipe na nini ozelaka ojouese jouese esili opie mwa 10 000 francs tema kende otema epasi Bellevue ntango ayaki kopesa yo mais lela la patrona Bellevue kandi onga mona benga ye mama ni mama mama wa Roma belle cœur belle chou elle lipala nguba ah comme moi c'est pas nango belle cœur belle, belle cœur chou belle chou ah mérite yango atali depoule mpo na lela mpe bato ebele na lela ba pasteur walesa na leli mpe ba pasteur de la foi ngabi napola atala koma ya nzambe mpo kosambela mwana bino apola akusa na bino kotala ba œuvre na lela mpe mama xi peshanga black line mpe bambote mpasi ozali na mama sila bisalo abaku nabi mama sila Botala mwana na bino, leki na bino comedienne de poulet. Parce que lelo so nakufaki ebembe na nga eza valeur makasi. Famille na nga mire nge ebukana. O de poulet azala pe mutu, azala pe star makasi. Parce que balinga bamona pe hein avenue ekangami na ba jeep ya modèle na modèle. Te ebembe na ekemama ye mote cinquantenaire. De poulet bakundi na necropole, olukele place ya 5000 dollars to 4000 dollars. Na lela mpenza nakomaki mpenza desespere, nazalaki na espoir mpe na po bon nde koya bino bomonaki bokamwa un grand artiste hein? Un grand artiste monene boye depoule vraiment boye naolala tapi naobaluka bango bafunika kaka ta emo basopi alcool emo basopi badiake pembe pembe po solo ezala te Bellevue atali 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 abi non nakende nazwa intérêt mo epa depoule te image ya mokuse wana depoule ekota na chaîne na nga te Bellevue aya na 18 heures surprise ekamwisa mama mama bi ona omona ndoto to nini ayebi bonjour mama mama kotandaka bi non mama mama tanda yebuta bi te mama ngai nalinga boye te Nayeli nde de poulet mama bi te Bellevue okosa plus de poulet aza na Angola mama bi Bellevue bi te nayeli de poulet artiste comédienne leki na biso oyo ya mokuse oyo azalaka na kunki na mokongo naye nde kotala ye po alelaki talaka de poulet aleli abi naolela ma Bellevue te me naolela nzambe oyo azalaka kati ya ma Bellevue nzambe oyo asalaka na kati ya mama Bellevue soki vraiment aza nzambe ya solo mama naomona makolo ya mama Bellevue mama abi yango Bellevue namoni yo Bellevue alela nasi bomona ye baimage na ye nde akotaki ye kotala ngai nde atikaki yango moni nga deplore nakomi boye so nakomi boye eza grâce ya nzambe aza kati ya mama Bellevue Merci beaucoup en tout cas. Nzambe apambola yo. Esali nga pasi, esanga pasi nga kiave. Nzambe apambola mama Bellevue. Kotika toujours depoule te. Oui, nazo yebisa ba mama na nga mingi ya poto, bato baotala depoule, oyo bamoni bazwi choc, oyo bamoni echoque bango vie ya depoule, réalité depoule koma depoule à vivre. Rentrée scolaire yango. Mwana bino, miradi koko na bino. leki na bino a passé 5e primaire avec 62 mpe aza na 10 ans bomona image na ye mpe aza na 10 ans auti kokisa 10 ans le 5 juillet miradi né le 5 juillet 2013 auti kokisa 10 ans talaka race lokola biso mokuse lokola biso bainfirme lokola biso bahandikape lokola biso baebonsone lokola biso Otanga pe obunda otangisa mwana pe obandi maternelle ti akomi na cinquième primaire pe age ni 10 ans pe olatisi pe propre bomona ba image na ye botika nga te na vraiment na besoin aide financière naza na mposa aide financière me bato baza ya kini po babaka depoule yo olelaka bato ya poto non so naolela bato ya poto parce que Malgre balamuka 4 heures 5 heures basala misala pasi. Ya tika nde batinda ba 200 dollars 300 dollars bon bamona yango facile bolobaki yo bato poto bamona 100 dollars lokola 1000 francs na biso année te bango vraiment bamona pasi. Babetaka tala oke poto mpo obanda mosala te mpo ozwa eh, papier mokanda wana abeti na 5 ans okangama mais 5 ans aso obi concentre vie a otonga immeuble mais bango 5 ans akangami na mpo aza mokanda mais aotindelo 100 dollar na facilité eyali mpana nguba te eza motema ya mpasi mais yo biso oza nango awa osala mpe bakombo okende na babar na bahotel obebisa opanza mpo bapesa yo kombo mais moto oko adepoule mpo nani azwaka 10 dollar na 5 dollar na nga na contribue yandike nzambe nde moto asala likolo mpe akobakiselo oyo nga alobaki nzambe akobakiselo mikolo ebele ya kovivre na mokili numero na nga telefone eza plus 243 85 51 25 74 7 plus 243 85 51 25 74 7 oui maman Belgique la patronne rentrée scolaire yango pokolo miradi atanga te alata ta sandale ata kesi te uniforme na osombele te depule mpo akota zando te nde baparent mpo akota asalela mpe mwana rentrée Talaka naboya na nga famille eloba ke abotelaki biso ye alingi ozwa charge wana mpo apesa biso lolenge naza boye napesa bato charge te na ndima nateka malala na ndima nakanga makala 500 000 francs na ndima nateka nguba mai liboso ya porte o kaka futur ministre na ngai économie atanga bande mpe ekende vraiment en tout cas message eleki futur ministre ya économie en tout cas lokola son excellence Vital Kamerhe donc ministre le pacificateur le pacificateur mwana mpe ya notre artiste comédienne de poulet ye mpe akosi ya 10 ans abiki ya mwana azoprophétise akozala ministre ya économie en tout cas ekokisama bongo nde na ba chrétien tolobaka amen donc il en a ainsi vraiment merci beaucoup boza kolanda biso na yambi mpona bino cuisse de poulet euh, ezali bongo nkombo oyo bapesaki ye epai ya président ping pong oyo aza koséjourne pour le moment na france kuna na mboka miki na kati ya paris cuisse de poulet Mais dernièrement naye kolanda b'emission moko yo ozalaka na polemique te bozowela nde bino mai na grâce parce que grâce ye azali président ya ba petite taille yo naye bozowela nini aza président ya nani ya petite taille parce que ça nalandaki na émission ndenge alobaki aza président ya ba petite taille mais alobaki ba petite taille ya, ba, ya, ya commune oyo ye azali to petite taille vraiment ya rdc mobimba mpo tobi rdc mobimba na baprovince na bacommune nyonso so tolobi rdc mobimba wana ça va petite taille ya commune ayesaki oyo ya commune oyo azali nga anga s'il vous plaît mokona yambaka bino na émission awa tozalaka awa ye aza babeta drone aza babeta drone bozalaki wana yo mpe ozalaka aconfirme alobaki ke ye azali président na bino bino nyonso bondimaki yango epuis na baémission mosusu azoconfirme yango epuis naye koyoka keno yo oza ko okomi mwa bakoka jambe entre bino na ye qu'est-ce qui se passe explique biso merci beaucoup na question kaka nde nazoloba question eza ya yo motu eh, réponse eza ya ngai oui longo olobi ndenge olobi kebi tozalaka na ye nayaka koakompagne ye mpona ah. visibilité oui ah nga depule nalinga koignore barace na nga te mais soki ozo koignore nga na ozoki so na nzela nafinga barace na nga te Yo koleka no na tele olobi n'importe quoi pona defoule mais defoule aza na sagesse aza na intelligence aza na bwania mpe defoule akenda boye tout droit akobanda mpenza ebanda eti suka moto acomprendre ah bon defoule ayebanaka na ye nde boye explique biso nano defoule azalaka nde na motu wana boye mm. c'est ça sikoyo bayeba mabe eza defoule to mabe eza intel oyo azali benga président grâce tamba ah, oui grâce tamba oui naza numéro na ye président ya ba ya ba ya ba personne avec handicap petite taille non grâce aza président na biso hmm. Ondimaka na plateau lelo wanga nini? Nandimaka ye te. Nayebi biso bien nayaki koaccompagne bango mpo na visibilité mpe ngai mpe defoule nde nasalaki ke bakoma ebele bongo. Na ndenge Po miracle bomona ke depoule baza au nombre ya 15 personnes awa ezalaki depoule. Expliquer biso jusqu'à présent expliquer te. Oui. Euh, l'heure nabelaka avant nabela maladi oyo ezalaki na boss oyo bomonaki boyaki na bilili bomonaki oyo esalaki mama Bellevue aya ko ko rejoindre nga atala amona asunga nga Babwakela nga na mbasa libele ya nyoka. Esalamaki mabondeli mabondeli na bo ba filma nga. Image elekaka epa mama na nga belle sœur eh, chaîne Ikwa TV ya mama Caroline oyo azalaka epa président Caleb. Bambote mpasi ezali. Bayaka na Fanny Katale ya Fiat Chocho, bayaka bazwanga ba image bamonaka. Nde place esalaka ke nga nayebana na mutu po grâce tamba oyo lelo azomibenga président ya baartiste ya ba petite taille personne avec handicap grâce aye koyeba nga grâce ayebaki nga à travers ya mutu madame gloria maria sembula mbote mpasi ezali lelo nga nazali koprete ba émission na nga ya elubu naosala ba image na nga to bato ya poto nde bazali kolanda depula alambaka boye depula angulumaka depula aliaka ya kolala epa fali katalela ya fia checheche bambote mpasi ezali à partir ya commune moko ya nte madame gloria maro ya sembula mpasi ozali ya mpe mbote na bebe na yo petit garçon na biso ayeli biso bebe ya sika madame gloria sembula aza kaka sikoyo nga me naleki na molai ye aza molai awa nga depuis naleki ya molai asalaka na vodacom atali eza lokola moto aotala ngai epa na yo hmm. non nakozwa nimero depoule yo okolinga depoule mingi ah depoule akima nga non eh so apesi moto nimero depoule non il faut kaka ye asola na depoule na nimero na nga hmm. obengi ngo bino depoule ya na ndako awa moto aza na besoin na yo hmm. nayebi nga bi président mira eza nini abi non tala telefone moto aza besoin na yo nasoli na motu okay. ah, depoule naza posa na yo pesanga numero wana grâce nde babengi yo na numero ya grâce fani kataleya bango te la fille ya teteto nde apasaki nga motu azalaki na posa na nga aza petit taille aza mokuse ah, gloria gloria ma asembo aza na vodacom aleka aleka mpe boboyebi ye hmm. Abi non mabe naza posa na yo eh, namona nde ozosala ba ba image na yo ya kolamba nde ozoseke tozomilela na tv esali nga mpasi luka nga azala mpe moninga na race na yo naza na posa ya dialogue nga na tozala elongo esika moko mais eh, tantine wana fani kataleya ali te nga collabore na yo na mayele na biso l'artiste ya comédien na sagesse oyo nazalaki nango lokola la belle eh, madame na nga Ah, toza na orphelinat Vida Jardin d'Eden. Tosunga bana oyo oyo okota likambo oyo mpo baa bana Nzambe, Nzambe mpe akota makambo na bino. Basunga biso na baka, na basaki na bakaye na babiki. Tobanda kotelenga na balabala soki mama Emilie asalaka oyo te na ero biso toa na balabala. Nzambe abatela mpe mama Emilie place aza apese mbongo. Naa na posa totanga ndenge bana bato nyonso baza kotanga mpo lobilobi mpe tokóma bato. Kola pambola bino mi papa shika pesa libro benga ye penza ya kozite te so moni ma ana ah, te kende mbala moko bible elobi soki olingi osala likambo ya malamu ozoyoka oyo mabe sala ya malamu parce que ce qu'on vient d'ajoute vient du diable le père des mensonges donc si vous avez directement la conviction d'aider yaya sala moi je crois le dieu que j'adore et je prie jésus nazareth telefone ya papa oyo na nzela na yo ekosone Pe akobenga nga tokopambola Nzambe. Donc soki bana Nzambe apesi biso alobaki ete tobokola bango lolenge tobokola ya biso ya ndako. Alors soki ozo préparer rentrée scolaire ya mwana na yo akozonga na basket ya sika na uniforme ya sika, pourquoi pas penser aussi na bana oyo Nzambe apesi biso. Nzambe apambola bino balobi oyo yo oza koseme okomoissonner yango un jour. Tozwami na avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux, commune de Kisenso, référence 3e Dodan. Pour tout contact, benga biso na ba numéro oyo. Orphelina Vida, lobby ya ba orphelin. Kataleya alingaki nga mingi na stratégie nayebisi ka nga bi kombo nanga eza depoule te moi place na soufflaka ye kombo nanga eza depoule te Emilia Bokunga oyo nazopesi Emilia Bokunga wana kombo nanga Facebook mayele mabe ah ocomprendre yango tala mayele oyo nalekelaki eh, Fadi Katalia ngabi non eh, Gloria Sengula kombo na Gloria Sengula eh? oui depoule kombo na Gloria Sengula ngabi oui nga mpe kombo nanga eza depoule mais eh, Emilia Bokungu eh, Emilia Bokungu tona na ngabi yo yo kaka Emilia Bokungu ye mpe lokola azalaki deja sage mpo ngai nde bato bamikuso totanga oyo basexprime bien na tv so te mpe aloba epeli kuku te pose nga question na répondre bien nyonso oye na biki mpe omona yango na dictateur abi depoule emile bokungu ngabi wi lere abeti na facebook amoni ka fimo ye ntelo amoni ka fimo ba derrière na kombo ya depoule atali wi ye vraiment malama atindeli nga demande nakota facebook boye oui depoule écris moi ton numéro s'il vous plaît opesi numéro nakomeli ye mpe mbala moko tobandi kose communiquer ah, mais quelquefois obeta ye mpe faux ah, non nabeti faux te race na nga obike obike na jalouse makasi na race na nga s'il vous plaît olobi ke non Fanny Katalea aloba opesa numéro awa c'est grâce à Fanny Katalea lelo yo oui naboyi te mama na ngai ye moto asala pe oloba bongo kasi te ayebi ke to ye moko ayaki odécouvrir nayebisaki ye ah, mais mama omoni ke naleki yo na mayele mayo noboya ke noboya bayiba nga mais bayibenga nga ndambu nga mona asalaki bayiba nga ah. nga na doublaki nalakisaki bato ya mikuse baza mayele makasi oyo mwana ye mwana ya internet ye moto asalaki ayaki bamire en kef baye badepoule na youtube ye moto alongola ye nga vraiment ke depoule yaka na internet ok nde place grâce ayebaki nga eh, bandi sikoyo koswana na grâce mpona nini ozobomba grâce nde naobomba te naoloba molai molai non depoule aloba te mpo olobi ke grâce moto ayaki na biso grâce moto ayaki na ngai te mai ya gloire esembula nde moto asalaki grâce ayebanga bozowela nini sikoyo na grâce eh, ngai awela elota petit taille parce que nalingaka mibali ya mibimba ya milai hmm. oh, papa nabi eh? lelo so nga nalingi petit taille race lokola nga napea par exemple lokola grâce oyo olobi ke towela na ye toyele oni hmm. mpo na keni na zemi na nga mpe tozali nde mwasi na mobali te lelo oyo nga na grâce tolingana esandi na ndako olobi lelo nga na grâce te kasi mo olobi obi ke nake mpe na zemi na ye te nake mpe na zemi na ye te nalobi yo bien bocomprendre alobi eh. abake mpe na zemi na ye te nake na zemi na ye eh. te nake na songolo pakala na ye te nake na bak fiançai mpe na ye te hmm. nayebi te eloko nini oya otambwisa nkombo na nga na ba réseaux sociaux nake na zemi ne te nake na bak fiançai na ye te nayebi te eloko nini nga depoule boyebi nanga na rancune te boyeba depoule ke afinga bato te boyebela depoule aza rancune mpe te ke eloko yo atambwisela nga lelo esandi na ndako napesa exemple bosilika te lelo esandi na ndako boyebi ke depoule aza un petit taille mo balingana ba petit taille petit taille esandi na ndako tona abikisa moninga nani mpenza afungola crochet porte oyo eza jeton te oyo eza jeton te jeton te oyo eza jeton moninga azala te eza jeton botika depoule na bamutombo dikembe lelo soki problème moko boye afungoli maboko crochet ou bien amemi depoule alala na lipeka a pa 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 lelo guerre akapa bamema depoule mokongo baokima depoule mbango sikoyo lelo depoule mais grâce mwasi na ye pata petite taille to mwa tozobeta moninga no basasi nabeta masasi na ba vérité nayo ba guerre bonga depoule alinga moto alukanga na guerre te soki olingi na guerre pika pende po parce que bamama nanga poto eh? mama linete odia batilumba depoule apesi yo mbote mama renate kadima eh, depoule apesi yo mbote karine mokonzi la baronne eh? Bafana na nga n'epoque ya Salomo oza la reine de Saba. Hein? Nana Ketchup. Mais est-ce que oyo ezali jalousie te oyo osala yo mpo tomona Aisha azo ko tourner na na maboko maboko na chez, chez Coco. Aisha. Succès makasi. Aisha bongo nani? Moi sa grâce. Nani? Micheli? Oh! oluka baproblème te ngai baproblème te mpo yo nde moto obandi ye pata petit taille mwasi ya grâce yo olobi ke yo olobi ke bapetit taille basi babalani soki esandi ekoti nani moto asoki moninga C'est comme si moi jalousie moko boye moninga bandi komata yozokita yozokita yango wana bandi obeta masasi oyo yo kev napesi yo exemple yo olobi ke ngai nakei eloko ya gracia eloko ningi asatambwisela sango mpo nakei eloko na ye nakei na songolo pakala na ye yango nalobi boye nakei na nzema gracia te nakei na bac fiançaille ya grace te Depoule aboyi ba problème parce que lelo soki esanzi lelo soki esanzi nani afongola crochet ya porte mpona ose sauver moninga lelo soki esanzi nani afongola porte mpo asauve moninga to basovani elati ngai neti yango samba te nakele eloko nete nga so comprendre te yo olobi bien zela oloba nao ozokangama kaka oke na eloko na ye te oke na zemi na ye te oke ya nini te c'est comme si c'est comme si nazoba c'est comme si mwa kude yango oza obwaka erataki yango ozomona sikoyo oke lokola ye s'il vous plaît ye aboti déjà aboti déjà na mwasi na ye Aisha baboti de bana mwana ya deux mois yango Micheline yango abengaka Aisha yo sikoyo tosala mpasi obi ah place efai bota na yango mobetela masasi te alinganga makasi nyonso babimisa te grâce mpenza alinganga olobi abandaki kolinga nga nde kokangisele mishi soki ye akutana mishi eza mpo na nga yanga nde nayaka na mishi baverité wana obima sikoyo eza baverité te naoloba likombo eza réalité mishi soki akoma na groupe ya petit taille alinga kutu te hmm. nga nde moto na influensaki ye nga nde na nde flatte ye etala barese na biso euh, grâce azoluka tosala association grâce nde motu amonaki ngai epa madame maria gloria sembula lere nakomi na madame gloria sembula tonde kosola wana batelefone tonde omona nano te hmm. abino depli nasala na vodacom euh, nakoti kote ya lokola nazomona ozosexprime bien oyebi big eh, nakolukela kote ya kis nakolukela place moko boye depoli etika batheatre nayebisi nga bino naza ba avantage ebele so oyebisi nga natika theatre wana nga na vraiment toza dialogue te hmm. abi oui depoli eyokosala ke connexion nga na ya kosola ekatani naye kobela hmm. lelo naye kobela mama libele nde madame gloria sembula azalaki na temps te ke ngai tokutana po vodacom mosala ya bande koperturbe makasi nde atindaki grace tamba oyo lelo azomibenga président ya bapetite taille boyoki lisolo nde madame gloria sembula maria hmm. atindaki grace tamba madame gloria sembula atia grace tamba eh, chef ya point focal ya funa oyo bareste petit taille madame grace aza madame gloria maria aza na bango ebele eza 4 point focal ya funa point focal ya, ya changu point focal ya moamba point focal ya lukunga point focal ya, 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 ya funa eza grace tamba point focal ya Tshangu eza eh, Arnaud Lufilu tosola nini mpo nakanga nkombo na ye lisusu wana nakanga bakombo na bote tosola na bango te eh. na ndenge mabe te eh, na ndenge ya, ya koyebana c'est ça hmm. nde madame Gloire Sembula alobi depoule na otindela yo eh, petite taille moko ya mobali oyo to na hôpital na nkombo ya Grace Tamba ngabi aza ngabi aza kaka lokola lolenge tozali bamikuse me aza mwana mobali nde Grace Tamba ayaki lera ye lokola alinga ba race na nga mingi nayambaki maki azali mbeti hôpital nayambaki na ke ya bien ayaki mpe atikeli nga sucre oyo oh, maria gloria sembula atindaka 5 dollar kotanga monta te s'il vous plaît natangaki kotanga monta te oh, non eh, bayaki otika depole liboki ya mbongo oyo oh, maria gloria sembula atindaki grâce ntango bapesaki nde aye kokende maria abengi ngai wi depole omoni ye ngai abi namoni ye aye aza aza na tia ye point focal. adirigeaka commune, adirigeaka Funa. Oyo mpo oza na Funa. Ok, nga mpe naza Funa. Ekomaki ke nga mpe atinda ye lokola chef na yo. Chef na nga te. Oh. Mais aza chef na bino ya Funa. Atiaki chef ya point focal ya Funa. Ah. Nde naye kobika alobi Depoulet, nakosepela ozala mpe membre ya association SPPT. Wana alobi SPPT. Wana alobi grâce des personnes vivant avec handicap. Wana grâce. SPPT wana mare ya Gloire Sembula. Abi na osepela yo mpe ozala membre lokola oza na kasi na biso. Rabi problème te, mais yebanga aza artiste comédien. Ba jour ya ba tournage na ndokende. Ba jour ya ba émission na nga na ndosala. Alobi pas de problème ma belle. Mpo napesaki ba condition lolenge azali. Eye kosala mai ya Gloria Sembula na Grâce ezopesa bien te. Mwana mobali azoluka akoma na titre ya mwana mwasi. Mwana mwasi epesi ba ekomi kopesa ba courant na mai. Nde grâce à bino Depoulet, ngai nalingi nasala groupe na ngai. Ah bon, ah bon. Ye na ngai, lukela ngai bato. Nde omoni nakomi koluka ba Micheli Kambamba, wana kombo ya Micheli Kambamba azosala epa eh, vieux Zoba Mabanza. Bambote mpasi eza président na nga, akenda na este kuna akasa na bapropagande. Bambote mpasi ozali Micheli lokola azosala epa vieux Zoba président Mabanza, ayebanaki te. Ye te, tobomonaka image azo lokota saki, bato bandi kokasaka ngai po bayebi ke Depoulet ayebana, bandi obenga Depoulet, tomonano vieux Zoba obwaki seki, vieux Zoba nga bi non, oyo eza moninga na ngai, lipasa na ngai Micheli Kaba te, toyebi ye te. Même Jekoko oyo Micheli, madame Kalunga, mbote mpasi oza, ayaki obengisa ye madame Kalunga, abengisaka ye na ndenge nini? Bande koluka ngai, nazalaki te, nazalaki na Brazzaville. Basengi nimero na ngai mpa mobikisi, pesa biso nimero ya Depoulet. Mobikisi ya bino, nga mpe nazoluka Depoulet. Depoulet aza te, aza na nini, aza na Brazzaville, aza na déplacement nde mpe ka banjonjing tititititi. Mutu moko aye kobenga ngai kaka na place na kati ya Jekoko décor, abi ya décor moto mpe ayeba makambo mingi kaka mpona tuna mpe mingi bagagi na ye. Abi Depoulet, tozobenga yo, tozwa yo te, mais okoki kozala nimero ya Micheline. Nabengi mbala moko Grâce. Ngabi Grâce, pesa pesa nga nimero ya Micheli, baza ya besoin na ye po azalaka zuwa makasi. Wana baadi ya mwasi na mobali. Wadia bakomi po aza kolinga nga, naboyaka nde Micheli moto azwa epasi, apesaka epasi wana. Grâce aza kolinga oyo nde oboyaka na Naboyaka. Ozonga likambo mingi. Azolinga, aza motu a mobali, aza nyonso. Nazoboya parce que nalingaka na ngai, me naboyaka gêne na famille, gêne na ndenge mabe. Famille ya famille eza comportement nango. Famille mosusu batala mwana biso aza race boye, ata eza race boye, eselo te, ozomona. So famille te, olingi bolingo bofana na bino, bolinga na bino. Mais aza mobali. Mais quelque part oloba ye mpe ke non, ba deux petites taso balingani so. Kasi yango yango famille bazotalaka eza esandi, yango famille bazotalaka eza esandi. Mwana biso aza boye, ayela biso tu lelo, so problème na kati ya ndako, nani afungola baocroche? Ok, merci, merci. En tout cas vraiment nayambaki mpo na bino l'artiste comédienne Poulet, Pouce de Poulet. En tout cas joa kitoko, tosololaki makambo ebele ebele ebele. Pouce de Poulet, namoni naotika yo basanga sinke, tokomi na suka. Nini oyo nalingaki na olingaki oloba me natuni oyo yango te, surtout soki kambo po tokomi na suka? Oui, bamama na nga poto, Depoulet azala caractère mabe te, boyebi ye bien. Depoulet aza mwana moko ya mawa, Depoulet mwa mwa esengo, Depoulet mwa mwa alongola bino ba stress. Depoulet kanda aloba la fille ya catalogue, mwasi moko ya propre. Babi il y a des mikuse, des mikuse, hein? Omona Depoulet, omona mina Depoulet, omona elongi ya Depoulet, omona Depoulet mwasi moko nzoto poile, mandefu. Omona Depoulet, hein? Propre. Meme botaka bacompétence, botalaka, hein? Botalaka bapropriété, bobanda banda likolo ntina se, hein? Abwakamaka na mwa sac ne moko ya 5 $, hein? Bino moko te, botala mingi akev nde mo nde aotala nga, aotala bi ah so madame na ngai natemela beta ata coup d'état, oyebi nga moko nakobeta coup d'état po aza na nyonso, yango bete mpe coup d'état. Soki mama nani, mama nani oyo alukaka so na Mbetenge, soki wapi, so na Kisantu, soki wapi, place baloba, place bayakaka babandi. Kaluka. Alukaka so na Mbakana, soki wapi, ayebwaki na njoko moko ya koku te. Oui. Ah, napesi bino bambote mingi. Depuis aza ne rancune te, hein. Bolanda oyo bato bazoloba wana te ke aleki na chaîne mo boye. Ah, Depoule akima na biloko. Je ne vais pas nga nini. Miyake velo etambisaka grâce atambisaka sango. Oh Depoule, oza mabe ba petite taille. Je vais pas totinda colis, hein, je vais pas totinda colis. Faut partager. Depoule omeli yango yo non. Bobenga joli bébé. Bobenga mama na nga joli bébé, excusez pardon. Bobenga mama joli joli bébé. Bobake mbongo nini yo opesaki Depoule? Soki montant nini opesaki Depoule? Ba colis nini otindaki Depoule? Oyo Depoule ameli ba petite taille. Oyo esali ke Grace Tamba aleka na ba émission ebele asalira kombo ya Depoule. Ya kitoko te. Nga Depoule nalia bino moko boyebi réseaux sociaux ebombamaka te. Bomona la patronne Belgique ota Depoule. Depoule ye so Depoule alata boye mpona la patronne. So Depoule akoma omona mwa propre mpona Belgique andi. Boyebi yango très bien. Jolie bebe so atinda atindaki atindi mwa feuille mpona mwana na ye Miradi. Atinda yango mpe eza année passée. Hein? Ezalaka année passée eleka déjà. Ozomona? Otika bilobaloba. Depuis là bolinga race lokola ye te babike mbwa aswi taka mbwa aswi mbwa elekela nga. Hein? Mbwa aswi mbwa elekela nga. Eh pardon. Naboyi nanga mingi akende boyi pardon. Bato poto batala biso ebele Brazza, Australie, Johannesburg, Canada, France, Irlande, Iran, Turquie, Dubaï. Est-ce que papa ye dépouiller ma passeport moi papa mo boya 45 ans hein moi to papa mo ya 40 ans papa ye dépouiller ma passeport mo boye analinga pe dépouiller dépouiller mitungisama nazwa na ngai nazala ngai ata na mbanda te nazwa na ngai ata dépouiller na mitungisama te soki yo obima o dépouiller akenda na eloko na Depoule bayebi eke aza mwana moko miradi ye ba image eza bayebi ke Depoule aza na mwana moko futur ministre économie kota budget miradi so baoyoka na nkombo ya o motu bobo esongolo pakala aolela Depoule o Depoule ake na bord na ye Depoule ake na eloko ba Depoule na plat Eh. Pardon, en tout cas, tokomi na suka émission na biso. Bo s'abonner, bo aimer, bo partager. Hein, numéro ya Depoule yango wana. Bande Depoule ba plus bande ya numéro plus 243 85 51 25 74 7 Depoule. La yete, la yete, I love you. Bafana. De longues jambes ekarame sourire die na nzela mino elongi ya nana leotita bapene demarche na ye yango basalela professeur wana bao na ngai ye botika nga nalela bamabane botika nga nalela sheri na ngai ye Hein? Nana Ketchup Bafana de longues jambes haute taille yango de pula alela Bafana na nga nasuka Salomo ah mama bana oui Fally Ipupa DiCaprio de pula olela hein omemi meteo hein babi Fally akoti makambo ba artiste comédien omemi meteo de pula olela hein warrior na yo yeyo oyo alingi abuka na likolo na martyr hein? Fally atondisa martyr En tout cas, merci, merci, merci. Hein? Merci, merci, merci beaucoup. Bye. Euh, Yekuna olela. Bo comprendre, eh. bo comprendre na yambaki eh. nani. Nga nayebaki de poulet na casquette mosusu nzoka aza moto ya bolingo ya makasi lolango alela ye jo na ye lela jo na ye misali ke jo na yaki kote mosusu bosati abimisi yango yoka mabalo bo comprendre en tout cas vraiment eloko oyo eh, de poulet nzoka aza mpe moto ya bolingo alakisi aza moto ya bolingo alobi azali femme libre eh, alobi asala azali na nyonga motu te aza ya bato te akenda mpe na zemi te eh, aza ya bato te azali kaka ye moko akenda mpe bana fiançailles te te ake mosala ya théâtre aya sokoli mai nalali talaka bino otaka poso na teinture mpo ye motu moko avandaka ndako mingi Pierrot, pardon. En tout cas, merci mingi na babolandaki biso. Je dis un grand merci à Louison Mbala, le grand mannequin depuis Espagne, mon ami propre esika ozali bambote ebele kala te atterrissage na kati ya Kinshasa pour sentir Louison Mbala. En tout cas, merci beaucoup. Euh, de gros bisous à toi, à Abetine Sakasaka. Depuis France na Paris, otali mwasi okumisi Nzambe, nabengaka yo embouchure du fleuve Congo. Wumela esika ozali, merci beaucoup na Charlie Poutou, eh, otali mobali okumisi Nzambe, bois noir ya propre, alataka très bien. Wumela esika ozali, je dis encore un grand merci à mon DG, à mon propre mon grand frère KG Ponzo Léonard. En tout cas, merci beaucoup. Bobolandaki biso mutu na ngai invité na ngai aza moto ya maloba so napimeli ye aosilika napesi yo kaka 2 3 mabanga kasi oui nabwaki famille kabasele nyonso mbote eh, grand badior grand badior chiko kabasele babi mobali ya mbinga eh? Eh? Jenny Kabasele, Blandine Kabasele, sans oublier Yannick Kabemba. Ah, Yannick Kabemba, famille Kabemba. Merci. Depuis la bino, hein. Emilia Bokongo. Merci beaucoup azalaki na prise de vie ezalaki bongo Pierrot Lembingazor Pierrot Pierrot nga nazo continuer toujours kotuna Pierrot jusqu'à présent phrase wana ocontinue koloba yango obi ozala mokolo na biso na nini d'ici là portez vous bien merci.